wana eloko ebongi mingi eza susi akoki kosupporte yango te ya eloko yebaki eza bitumba oyo ezala na famille donc place oyo ezaki euh, nde balobaka euh, place oyo oza ignorant nango nde place satan vraiment aza parmi nakoloba nini lelo tosanta absence ya, ya, ya titina te na kati ya bcbg po seigneur mpenza c'est-à-dire ke azoto oyo elobaki papa voilà c'est-à-dire ke oyo jibe azala na tine mwa loko adi bakoki mpe kokende mais yo te mais papa chéri na minute oyo aza inconsolable. Ouais. Carsini Luzubu, Lose Love, en direct de Paris. Donc euh, j'ai appris une triste nouvelle de notre frère, notre chef, Seguin Mignon Mandata. En tout cas, ça m'a vraiment affecté. Je suis là en pleine émission. Ah, je suis vraiment, je suis vraiment, je suis vraiment, je suis vraiment. Ah, je sais pas quoi dire. Donc. Mais papa chéri, la minute inconsolable. Il y a certaines personnes qui sont dans ces cas. Yaya, la vie va continuer. C'est là toi, Nzambe. Soki Nzambe abaki kokende, okende. Mais ne précipitez pas votre, votre départ. Otya souci, parce que ça tue. C'est ce qui a amené notre frère. Donc voilà. Ferre atindi kindingu po afinga bato. En tout cas, euh, nga naza nango d'accord te po namoni place kindingu afingi motu te, atangi nkombo ya motu te abidi afingi. Non. Ndenge atanga mataki nafingi neti mama na afingi mama motu te, afingi mpe nkombo, atangi nkombo ya motu te. Mais Nyamakor a insulté. Donc, ya ye eza pena insulte ya boye insulte mama ya Ferre oyo abetaka miziki te et puis ocree ba biloko ya lokuta. Aïe! Ekoyinda mabe le 21 décembre 2024 na Fikine avec l'artiste le plus populaire, le plus aimé. Yenani Jésus Nkolo Yesu Ferre Gola, le sauveur de la rumba congolaise, de la musique africaine. Pe ya monde entier na ndenge ya deux fois ta kobeta miziki tala kaka na fikini wana mpo na réouverture nango 5 dollars 5000 francs ya pamba boya ebele boya mpena mobondo bana ya cham bana ya funa bana ya moamba bana ya lukunga totondisa eloko wana tolakisa mpenza ke ye nde aza artiste na biso mpe ye nde azali drapeau ya mboka mpo azodefendre musique na Kinshasa na libanda mpe na mokili mobimba na niveau ya 2 fois 2. Non, c'est trop fort, c'est naturel. Voilà, voilà. Ok. Parlons un peu na ma Ferre, parce que Ferre doit livrer un concert. Mais non, Seke Maniata, vous avez connu Seke Maniata? Aza mwana Kitambo, mwana Bandal, aza mwana. Non, aza mwana Bandal, ndenge nga nayebeli ye. C'est à l'époque. Avanda na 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 Bampela. Non, famille na bango nga nayebaka bango, famille ya Bampela bazalaka na Bandal côté ya Sinkin, moni terre Allemagne. Côté kuna. Nga nayebaka kuna. Mais par là nayebi mpe petite sœur na ye c'est Carla, na Carla Bongongo parce que eza famille Bongongo. Donc Carla. Comment vous appréciez le parcours ya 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 nani ya Seguin? Ya Seguin, Seguin aza parmi ba recrues ya suka. Parce que ebele ba mosusu bakomeli nga babi Seguin aza azalaka déjà banda kala. Non. Seguin aza leki ya Alain Mpela. Cousin. Aza leki na ye. Donc leki na ye oyo eza ke ntango yaya ayaka répétition azalaka accompagné na ye. Mais lokola eza ke asalaka mpe eloko wana parce que tozalaki déjà na na ba drummer lokola à part euh, Titi na Al Capone tozalaki na Maradona donc c'est-à-dire avant Al Capone olobi na Pentagone Seguin azalaki malgré abeta te kasi yango eloko tozoloba te donc c'est-à-dire que bazalaki azalaki euh, par ba ba dernière recul bango na ba Ferre oyo eza ke mpo ba retenir ye na mouvement eza eza na bamoment oyo ezalaki ke ya, ya, ya suka wana ntango eza ke euh, wenge mpenza nde ekabwani nde place oyo eza ke yo osalaka ozwa mpenza espace parce que na Zenith titre nabetaki ye banda kobeta. Voilà, mpona moment na nyonso eza lokola neti moto anda osala stage. Appréciation na ye na pendant BCDG ya JB Mpiana, comment vous trouvez ça? Te vraiment un bon parcours hein. Donc eza vraiment euh, Esali nga mpasi ya koyoka nao ke Seguin aza lisusu te. Avant tokona nabi parcours na ye, c'est bon, aye kokóma ndenge nini avant akufa? Qu'est-ce qui lui est arrivé? Eza ke asalaki accident. Avant accident, toyebi ke Seguin Mignon abelaki AVC. Oyo esalaka origine na babiloko wana ezalaki Seguin Mignon baza parmi orchestre à l'époque oyo ezaki JB Mpiana azovoyage te, mais orchestre ebetaka baconcert. Et puis eza période oyo orchestre ya BCBG, la majorité bakomaka kosomba bamapango. Oyo eza ke Seguin asombaka terrain na ye, omoni place du Cinquantenaire wana, cité wana nsima wana, ntango batekelaka bato mapango ya liboso avant babuka, avant baya kotonga 50, babongisa, baréhabilité, ekoma cinquantenaire wana, batia place wana. Donc kote wana nyonso bandako ya bato ezalaka. Parmi bandako babukaka na période wana, lopango ya Seguin mpe ezalaka wana. Babuki tembe na tembe. Oyo balingaki mpe mame ezala bakota bafere, balingaka mpe babuka. Kasi babuka batongi musée lelo. Voilà, parce que place wana ezali ya nini, ya INA, université ya INA. En réalité inga ezala place wana nde place batonga bord wana, batongi ya bachinois wana, place namoni ministère ya Intérieur ekoma wana. Oui, baétage, basecrétariat généraux ebele eza wana, campagne, je crois, babe yango immeuble, je crois, nabosani kombo, tout ça. Voilà, eza wana. Donc wana yango na tembe na tembe na babuki bukaka mpe kuna, c'est choc wana babukaka. Choc wana, talaka, atongi ndako na ye deux niveau, choc wana akoka kosupporte te, nde ememaka eti na AVC. Après bakine kaka, papa chéri atiaki mpena bamoyen, kine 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 kine, aye kozonga na ye ako mpe azongeli mpe boulot na ye, azobetaka drone nde ozomonaka wana. Mais malheureusement ya mibale eza so accident. Eza ke selon bainformation babi ke asalaki accident na chauffeur na ye. Bon, basource na biso balobi ke Seguin Mignon autaki concert, soki concert ezalaki te, baozonga, bazwi, babengi, ake soki na boîte, je crois, c'était pas soki bakendaki wapi. Là akiti, c'est son frère, cousin na ye, ye azoindike mpo abongisa motuka, soki par imprudence nde tozoyoka accéléraki, amatelaki, anyataki. Et on a cru que c'était un petit problème, bakende na SMK. SMK toyoki après quelques jours, soki une semaine après, 2 semaines, o batransféré na Inde. Et toyoka rapport médical ekopesa soki fallait baamputer jambe. Koamputer jambe wana, c'est ce qui a fait que akufa. Non, omoni, Jimmy, omoni mutu subitement boye bakata ye lokolo, azalaki bien, likama ekomi ke bakata ye lokolo, surtout ke ta mosusu bato bayebi te, Seguin Mignon Maniata azalaka diabétique. Ah, ok. Donc eza mpe parmi babiloko ezaki atali mpinaki soki bakati ye lokolo, déjà akozala lelo akotambola su te, akomosimba babeki. Donc souci wana, eloko ebomie mingi eza souci, akoki kosupporte yango te ya eloko wana. Mais eza erreur te de la part ya JBT, parce que ou bien famille na ye, on disait que on devait lui donner un psychologue. Non. On a préparé moral na ye, accepter ta comme nango te. Omoni, tout le monde, nga nalobaka, tokoki koloba yango nde tokopesa explication. Bo nga naza parmi bato ezaka mosusu na vivre mpe ke nazali na problème na jambe oyo nakoka ata mosusu kotambola te, mais lelo na comprena place wana, mpo il faut ozala mpena moral makasi. Moral na yo faut ezala mpenza likolo ya au-delà de tout, mpo oza na besoin kovivre. Mais epai ya Seguin, faut okóma na point ya koloba ke akokaki yango te. Oui, mais s'il y avait des psychologues préparer moral na ye, ngosala mpe. C'est vraiment choquant ya komona ke ozalaki na état, ozalaki bien, subitement accident moko boye eye kaka bopu, ekomi mpe na point que balongola lokolo. E ntango bozonga na état ya motu ke aza diabétique, po déjà kozala diabétique, soki déjà pota déjà ekomaki, ebandi komata, ebandi komata, bazokatakata o nzoto. Donc biloko wana nyonso eza eloko moko eza vraiment facile te, parce que badiabétique ezalaki une fois pota eza mpasi mpo ekauka komata. Mais lelo il y a certaines langues ezoloba que omotuka oyo esalaki accident eza payo ya motuka oyo JB apesaki ye. JB apesaki ye, apesaki bango na, je crois, na gentamicine. Eza mérite. Non, mérite kaka. Ah, mérite. Mais les gens, certaines langues bazoloba que non, derrière eloko oyo JB, Jidel. Te, omoni, omoni ndeko na ngai, nakoloba, omoni lelo biso nyonso, même biso tolekaka na TV, bato toa na monde ya célébrité, lelo eloko nyonso, likama so ekweli biso, ekomaka kaka makambo ya kisi na kati, ekomaka ke soit motu tel moto alekisi ye. Biso nyonso bameme ezala lelo okomaki mwana no azobela, okomobanga Nzambe, vraiment komosambela Nzambe ke Nzambe asalaki mwana yo abika, mpo lelo so ekomi kaka okufeli mwana, okufeli mwasi, seki yo moto olekisi, surtout na monde oyo toza nango ya célébrité. Donc eza vraiment babiloko wana nyonso ekomaka nango. Tomoni même ezala ya artiste na biso Ferre awa, ndeko na abelaki, ememi mpe ke akomi ntina point ya liwa, mais balatisa yango ndeko ya nani, Ferre Gola, mpo aza na célébrité. Donc monde oyo toza nango eza monde oyo bakoaccuser biso de tout na biloko neti ya bagenre wana, parce que tobosanaka te ke biso tu nde toza boto wana, bafamille toza mpe na baproblème oyo ezala na bafamille. Bato mosusu babosanaki nde naza boye, kozala mpe ke na problème na famille, eza na batata mwasi nde tolobaka ke kindoki mpe ya famille ezali, ozo comprendre? Ye spiritualité ezali moke. Bon, tokoki koloba ngo ndenge wana mpo lelo aza su te, mais yebaki eza bitumba oyo ezala na famille. Donc place oyo eza ke nde balobaka, place oyo oza ignorant na yango nde place Satan kotaka. Satan profitaka place oyo oza ignorant na. Donc soki ye moko mpe azalaki na posa ata mosusu ya kozala en vie, peut-être alingaka surmonter yango moralement. Mo neti ngai, na babiloko wana ezalaki moral ngai moko, moral na ngai, nalingaki nazala likolo po natalaki bana na nga baya mike. Donc il faut nasala tout nazala en vie. Donc ezalaka likambo ya yo moko en soi, obandi kobunda na eloko wana. Ntango obandi kobunda na eloko wana, malgré tout ekosalaki ntango bato bazali koya, bazo réconforter yo, nde esalaka ke ebakisi susu un plus. Est-ce que Seguin de son vivant a gardé sous bonne relation de bandeko ba apela toyoki? Te, basololaka bien makasi. Ok, mais sikoyo ndenge akufi boye, akufi na Inde. Akufi na Inde. Okomona ndenge nini ezali chute ya BCBG, BCBG, JB etiki un peu trop, tempo ana. Trop makasi, trop makasi, parce que azalaki vraiment, aza parmi, nakoloba nini nini, lelo tosanta absence ya Titina te na kati ya BCBG, mpo Seguin mpenza, c'est-à-dire ke azoto oyo elobaki papa, voilà, c'est-à-dire ke oyo JB azala na cri mwa adobwaka adi, bakoki mpe kokende, mais yo te comprendre, bakoki mpe kokende di wana ntango Titina ke Quartier Latin wana, Seguin obeta bo JB sentiment bien, ah Seguin, ah bakoki mpe kokende, po asentir ke trou eza te. Azwaka mpenza babiloko tu, batechnique oyo ya Titina. Malgré tout, Titina kombi ye akomai na point ke même ya kozala arrangeur de son, mais du moins na côté batterie mpena aconvaincaki et puis aremplaçaki yango valablement. Voilà, merci beaucoup. Tokopesaka message bandeko. Mais papa chéri na minute oyo aza inconsolable, parce que ekuteli bango lobi bazalaki na répétition. Na Miki. Donc fallait pas voyager 2 semaines oyo. Je crois que c'est akobeta, akobeta. Bon, nayebi nanu te, parce que moral ya papa chéri na minute oyo eza abattu. Ntango information wana eyaki, biso ozalaki kuta répétition na bango, tosoli kotuna métro Matondo, nayebisi biso abi nde eza. Donc prince aza abattu ya kosakana te, vraiment abattu. Donc na répétition ekatanaki. Donc sango, sango wana eyeli bango. Baza na répétition. Bazali na répétition. Wow, bazo répéter wapi? Bon, baza na babiloko na bango ya bacoulisse. Ah. Ok, donc certainement comme brouillard. Hein? Donc eza vraiment mpasi ya koperdre grand batteur ya Congo. Donc Aza vraiment monene parce que à partir na ye esala même côté ya maison mère, départ ya baFerre e Wera mpe azikala na confiance, apesa confiance epa Kakol. Donc tous les clans, oyo matanga ya clan Wenge. Ya clan Wenge, clan Wenge. Donc leki ya bavieux tout ya Wenge. Donc Wenge, c'est la famille, eza famille moko oyo eza ke bazalaki mpenza. Même ezala lelo, omona bourreau azalaki na facilité ya komona JB. So ayeba JB, ayebiki bourreau, ayebiki wana petit na biso apale e ndenge moko na Werrason, bourreau. Donc c'est la famille vraiment. O nani boye aye oluka, donc eza mpena famille. Parce que soki ndenge ya donc beke na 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 Seguin, mana baba. Donc Seguin aza moto ajouer rôle pembe na Papa Chéri makasi. Omoni, même ezala azalaki lokwa neti tokoloba mpena ke pire petit ya moconfiant o Papa Chéri apesaka confiance n'importe qui te. Tala koma même ezala mpona mafuta ya Papa Chéri, barecherche po papa garder toujours teinture ya mofude, Seguin azalaki parmi bato ezalaki. Kasi bafrapaka eloko ya motuya sita mosusu yango azali motuya mpona JB. Aya kokóma chef d'orchestre après avoir suspension ya Kaluji ntango alongwe. Bamisu balobi, omoni lere azalaki na problème, lere asali accident quelque temps, JB eleki na baréseaux sociaux, anommé Jidel na place na ye. Eloko wana mpe travailler, hein? Non, e banommé nani chef d'orchestre? Non, azalaki Jidel déjà azalaka chef ya discipline. Kasi aremplaçaki. Non, pendant temps. Afasala. Mais shokaki mpe, afalaki azela nano. Non, eza intérim. Trop vite aussi, hein. Intérim, azalaki intérimaire. Shokaki mpe tamonaki: ah, papa sabwakisinga nde nini, tout ce travail na moral na ye, hein. Omoni ndenge ezalaki wana, elingi koloba te ke wi soki Seguin abikaki, anga azonga orchestre te, anga azonga po ntango azwaka asalaka, akendaka asalaka AVC, basalaka ndenge ezalaka même comportement, batie Jidel azwa koassumer et puis ntango Seguin se rétablir, azongeli. Excusez. Ok, voilà, merci beaucoup. Ndenge balobaka kaka, liwa eza ya bato nyonso, moto moko te akoki kokima yango. C'est vrai, Seguin aujourd'hui dit à jugé bon qu'il ne soit plus parmi les êtres vivants. Il a tiré sa révérence, il s'est retiré de cette terre. Il y a des hommes. Donc, au-delà de tout ce qu'on peut dire, c'est Dieu qui a voulu, le maître des temps des circonstances, il a voulu à ce que Seguin soit parti avant nous. Alors nous qui sommes restés, mesdames et messieurs, nous devons nous comporter dignement, bonnement. Yaya, bayi catholique bayembaka tomilengele malamu. Yaya, toyebi mokolo te, toyebi mpe ngonga te. Seguin ne s'attendait pas ke akotika biso. D'abord noni ebandi na moral ekosouffrir, akataki lokolo. Il a fallu asurmonter makambo wana, mais akoki te, akoki te. Donc il est parti. Peut-être il y a certaines personnes qui sont dans ces cas. Yaya, la vie va continuer. Zela temps ya Nzambe. Soki Nzambe abaki kokende, okende, mais ne précipitez pas votre départ de façon que otia souci, parce que ça tue. C'est ce qui a amené notre frère. Donc voilà, que son âme repose en paix. En paix. Alors on va chuter. La Ferre, Ferre toujours combattu mais jamais abattu. Toujours combattu mais jamais abattu. Puis lelo bénédiction Kofi Olomide emonisami na miso ya bato. Ah non, ezali modi bénédiction te, ezali bénédiction. Ezali bénédiction ndenge alobaki Nzambe focus sur Ferre Gola. Mais lelo sikoyo so otali baflèche nyonso babetaki Ferre, Ferre lelo aza au top koleka bato nyonso. Très bien, mais DG Manda, yo oza moto ozalaka mpe na Ferre, na profiter tuna motuna oyo. Mais Ferre bakoka fe makasi, comment Ferre akozwaki ndingu akomatise na podium mpona insulte? Bokomona te ke Ferre, c'est un grand, il se rabaisse aussi, hein? Non, c'est-à-dire quoi, Ferre Gola atikala komatisaki ndingu te mpo ainsulte bato. Je crois que bato soki bazongisi image, omona place papa Herve azopesa micro, alobi ke pesa mbote na bagolo. Mais Kindingu, toyebi déjà ke aza azalaka comique et puis aza bato ezaki balingaka ye, basepeli komo neti na Angola. Non, oh, mais na ndenge nde tolobaka ke buzoba nde wana, mais eza na bato balingaka ye bongo. Et puis na nzela wana, et puis communication na ye ekɔtaka, bato balanda yango na nzela wana. Donc c'est à dire que Il fallait bamonaki ndingo wana oyo bamonaki. Mais lorsque Ferre a vu que azo alors insanité, pourquoi pas arracher Kindingo? Pourquoi pas intervenir? Non, Kindingo boye te. Soki toke mpena bien, qu'il est complice. Soki toke bien, Kindingo atia loba ba insanité te. Eza na eloko oyo eza Kindingo alobaki wana ya sika te. Neti so alobi ke cha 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 chao, bato to eza yango alobaka. Chaque si il dit ça en dehors ya podium, moi je bakomona ezalaki na podium ya Ferre. Non, c'est-à-dire so ezaki asali yango en dehors ya podium, soki ezaki soki ndingo te, il fallait bato bavivre ye Kindingo wana ndenge nini asala yango. Soki balobi insulte, c'est-à-dire ke insulte, bafingi yo, batangi, bacité nkombo na ye, bainsulte yo. Mais akendaki toujours na code na ye, ndenge atangaka bakombo ya cha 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 chao. Et puis kutu ntango ezali kutu musique yango moko, ntango ebeta nzembo ayebaki élimine, batangi na soki Paolo Dudu wana, Ferre kutu atuni abi wana sunani. So comprendre, asali ignorance te, donc eyaki mpe ndenge wana, comprendre. Donc c'est à dire que eza babiloko oyo, eza biloko ambiance ezalaka na public. Toviva biloko wana, eza kuta eloko wana esalami, eza eloko ya sika te. Toviva même biloko wana awa ya JB na Wera na Fikini. Boyoki mpena ke JB azomata ebimba, Wera kuna mpe ezalaki kote ya bila, akosalaka cri moko boya JB ezoba. Ozo comprendre? Donc c'est à dire eza babiloko ezalaki, eza biloko ezalaka na ambiance ya concert. Mais ya koloba ke Ferre atindiki ndingo mpo afinga bato, en tout cas nga naza nango d'accord te, mpo namoni place Kindingo afingi motu te, atangi nkombo ya motu te, alobiki afingi ye, non. Donc il faut tozala clair, sauf que na façon wana elezaki bato, mais eza na bato mosusu balinga baprofite ndeti na eloko ya ndenge wana. Non, botika kozwa baraison ya pampamba, mpo lelo nde eza boye. Kindingo ndenge ntango amataki, afingi ye neti mama na ye, afingi mama motu te, afingi mpe nkombo, atangi nkombo ya motu te. Et puis par là nalingi na profite mpona likambo oyo ya koloba, parce que naolinga soki kolobela makambo oyo te, nalinga naloba mpona likambo oyo esalamaki, parce que raison nango nde bato balobi ke yango esalaki ke côté ya Héritier baréagir. Est ce que makambo Kindingo alobaki, atanga bakombo ya mama bato? Non, mais Nyamakor a insulté. Donc ya ye eza mpena insulte ya koinsulte mama ya Ferre oyo abetaka miziki te, et puis ocréer babiloko ya lokuta. Ozo comprendre? Donc c'est à dire que ngai par là nde place nazalaki d'accord te na Héritier. Et puis je suis convaincu que Héritier moto atindaki, parce que eza mbala liboso te. Oui, oui. C'est ce que vous confirmez? Oui, parce que eza biloko esalama, eza biloko esalami lelo te. Esalama mpe ya Héritier ntango alongwe Maison Mère. Héritier alongwe Maison Mère, toyebaki Sankara de Kunta ndenge abanda kofingafinga kaka Héritier banini. Héritier abimisela biso Karine Mokonzi, afinga mapata neti na film, atumba mapata oyo esalaki Ewera automatiquement abendi nani, Sankara de Kunta abi dose. Eza parmi babiloko Wera nyonga na motema. Ozo comprendre? Eza biloko oyo ngai yango namoni. Ngai au départ na banda kopekisa entourage Héritier batika kocréer barancune oyo ekomemela bango eloko te. Po omoni lelo tobeti masolo, mais lobi Héritier akozwa conséquence nango ezali. Ozo comprendre? Non, eza musique. Omoni, toza na bapreuve lokola bavie na biso Rigo Star, grand guitariste. Ngai na namona nanga moto aleki aza te, mais bapapa na biso batabulai aloba: "Rigo, omoni yo ata obeti guitare na mingi, moto ayoka." Rigo wana lelo bato bakumisaka kaka Rigo Star, mais mpo oyoka mpena ke babetaka lisolo, oyoka yango wana eza te. Moto abeta 13e apôtre, donc abeta baalbum ebele, même ezala album afali badada badado bada Rigo Star. Oza comprendre? Mais vie pene otandi bina ke donc wana tokokotala badetail te. Napesi yo kaka ndenge mpona kolakisa ke musique eza na babiloko oyo soki baprononce bénédiction yango, moni nango toloba likambo ya bénédiction ya Kofi Olomide lelo ebandi kose manifeste. Pour tout le monde, eza lokola bino otali mpena ke oui, bato nyonso baosala guerre na Ferre, okomomona bango sikoyo mpena na se. Ferre atiali likolo. Pourquoi? Tomoni bato tu nde babeti baconcert awa, bapesipesi baniveau na bango. Fally asali bampiaka ebele na nde bayosangana na Wazekwa ediminue bango lisusu yaka sika ke Wazekwa. Donc c'est-à-dire que non, Fally akendaki anniversaire te. Non, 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 tosolaka, tosolaka wana wana réseau, bato bazolinga bas'échapper. Tomonaki awa vie na biso Werrason, le roi de la forêt, annonce ke na kozala concert ya Mike Kalambai, toyoki bato bakufi te. Tomonaki vie na biso ke la forêt annonce ke akozala na concert ya Héritier, bokaki plein esalamaki kuna te. Pourquoi bolinga boignore? Donc eza kolakisa niveau ya artiste, niveau akomeli. Fally aza eloko te, kasi eza lokola moto azodinda na kati ya mai te. Yo kutu ozalaki na sauvetage, akangi yo na lokolo, bodinda ensemble. Très bien. Voilà, merci. Nous sommes arrivés à la fin parce que le temps a eu déjà qu'on doit chuter. Mais mingi mingi ke le 21 bayebaki lobi samedi, biso tout tozala pena na Fikine wana, toya mobondo parce que eza réouverture ya Fikine oyo eza que avec Papa Hervé, artiste le plus populaire, le plus aimé, le meilleur chanteur de tous, moto aleki aza te. Tolakisa mpenza ke tozalaka ebele et puis tolingaka artiste na biso, azali porte étendard de la musique congolaise, oyo azomema bendele ya musique ya Congo, moto aza na bénédiction ya baartiste tout ya Congo, surtout bambiaka papa Lwambo Tabulei, mpo bato bayebaka te ete wi Tabulei aza moto ya liboso abanda kopesa motuka koswa na Ferre Gola. Ye moto apesa Ferre Gola premier na premier album, ye apesa Ferre Gola producteur oyo ezalaki Général Dabira. Donc ye moto apesa ye producteur, apesa ye bénédiction nyonso ya musique. Donc lelo bénédiction ya Ferre, ngai nazokamwa yango mingi te, mais tokokamwa kaka mpo réalisation nango toyebaki te keke ezala boye. Mais lelo bamikolo tout et puis bambiaka tout, bancêtre tout ya musique baza derrière Ferre, oyo baza koaccompagne ye pour que aatteindre objectif na musique ya Congo. Le 21, biso tu tozala na Fikine wana, toya pena mobondo, ekosala mpenza bien. Namoni bato ya bana poto basombi babillet, batindeli bato oyo bakota, basombeli bato babillet. Donc bagaulois tout tozala mpenza wana, 5000 francs ya pamba mpona concert wana. Tozala biso tout 5000 francs ya pamba na concert ya Fikine, ekosala mpenza bien avec l'artiste le plus populaire, porte-étendard de la musique congolaise, Ferre Gola, Jésus des nuances. Très bien, merci beaucoup BG Manda. Nous sommes arrivés à la fin. Napesi mbote na bato tu balinga nga: mama Liza Loboko, motema bato, le boss mémoire Kudimbu, Taïs Etima, le grand mopere oyo Héritier Vuki na la crèche, maître Ricky Basta, Prince Kitadi, maître Junior la depuis Cape Town, Georges Away, passeport rouge forme esila nango te, Héritier Voama, Jean Flix Basasa Basanda na ntel, Héritier Testamentaire mpe légendaire 4 fois 4. Donc madame Titi Fidelini, Didier Mkazadi, et puis nakobosana te monsieur Guy Médard, mon major Pek Jean Thomas Kasa Kasa, bato to bolingaka BG Manda, le mannequin de Dallas, Elvis Alomba depuis Dallas, Jérémy Yoka le potier, et puis Ange Tade, bagaulois tout mpo babrazzaville mpe baokatisa, baoya mpena mpo concert Afikine wana ezala deux fois. Obi benga lelo una Fikine naturel. Aïe! Ekoyinda mabe le 21 décembre 2024 na Fikine avec l'artiste le plus populaire, le plus aimé. Yenani Jésus Nkolo Yesu Ferre Gola, le sauveur de la rumba congolaise, de la musique africaine pe ya monde entier, na ndenge ya deux fois ta kobeta miziki. Tala kaka na Fikine wana mpo na réouverture nango, 5 dollars, 5000 francs ya pamba. Boya ebele, boya mpena mobondo, bana ya Tshangu, bana ya Funa, bana ya Moamba, bana ya Lukunga, totondisa eloko wana, tolakisa mpenza ke ye nde aza artiste na biso mpe ye nde azali drapeau ya mboka oyo azodefendre musique na Kinshasa, na libanda mpe na mokili mobimba na niveau ya deux fois te. Non, c'est trop fort, c'est naturel. Très bien. Madame, Messieurs, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Merci pour la binôme pour l'émission en tout cas. La confiance pour kopesa biso. Gigo Machuda, Gigo Machuda, artiste ya mboka, napesi yo mbote place ozali donc. Ok, merci beaucoup. Donc, nazalaki na plaisir ya koyamba PG Manda azali. D'abord, c'est un citoyen congolais oyo aza na droit ya kolobela mpe mboka na ye. Merci beaucoup. Soki Nzambe azongi te, wana bino tokutani.